Ezalaka mais mwasi soki oza songisongi, basi ya lelo maboko makasi na mibali mpo kabela mobali fo mobali abanda osenga yo yo moko na bule noko oyeba te ke mobali na ngai akozanga boye, mobali na ngai akozala na posa boye. Bino kaka posa kaka ya banzoto, kaka bamibali bamela bino batangawisi, bamibali bazala bafort neti baedingwe. C'est ça que bino bolingi, mais mpona kosunga mibali, mpona baparole ya malamu, bozokoka te. Omoni nde bozosouffrir te, omoni nde bozosouffrir bino moko. Eza bafoti na bino, bamour intérêt, amour intérêt kobomisa bato ebele. Tolingana ndenge tozali naturel, kolingana ndenge maquillage te. Olingi mutu mpona olinga, olinga mutu mpona maquillage, après olongoli maquillage. Non, linga moto naturel. Mes frères, mes sœurs, tolingana na naturel. Amour intérêt, c'est pas bien. Amour intérêt, c'est pas bien. Tolingana na amour ya vrai, amour ya vrai. Moninga omoni ye aza na badifficulté, olingi mobali to mwasi mpe, soki olingi mobali, mobali soki mpe olingi mwasi aza elongi mabe, peut-être ayebi olata te, peut-être bafaçon tout oyo olingaka aza nango te, soigne ye, créer mwasi na ye. Omoni nde tozosouffrir, hein? Baamour intérêt. Façonne mwasi na yo, qualité to olingi mwasi no azala nango. Patiente, luka qualité ya mwasi na yo. Awa yo ovandaka na mwasi gu na yo te, osepelaka peut-être te, motema na yo mpena, eh? Basentiment moko boye olingaka pene, baforme moko boye, mais ozwa yango te. Mpo na nini? Intérêt. Balanda mibali, balandaka basi na mpo na mikanda. Lelo bazwa mikanda, basalaka, mais baza bato na kolela, bakabaka mpe te. Soki mpe osengi, aza nango te. Moni amour intérêt ndenge esalo, ozoprogresse mpe te. Banda mpe ozomoyoka nango mpe oza toujours kaka na kolela, okabaka mpe te, mpo moto oyo asesortaka, asungaka. Eza kaka te toyokake ngai nabongi, ngai nazosala boye. Non, il faut oyedaka mpenza motu mpo azosanti ke ngai soki omoni ngai boye, motu intérêt, moto asali nga. Mais bino bosala yango te parce que boza nango te, boza kaka toujours na kolela. Botika Nzambe asala na bato oyo ya ye. Balobi moto oyo mpe aza pauvre, Nzambe alingi ye, alingi ye lolenge aza, azoprotege ye na bafaçon tout, azopesa kimia. Oyo ya mokili oyo tokuta, ata tozwi yango, tokotika yango pema na biso. Moto moko ta kotika kosomba, ata pasteur ya église na yo, soki lelo yo okufi, akosekwisaka yo jamais, akosekwisaka yo jamais. Mais moto awumisaka biso na mokili eza seko Nzambe. Toyeba kotambola na kobanga Nzambe. Totika baposa mibali, baposa basi ekofuta biso te. Tozozwa maladi, malédiction, botutu na banzela basi, na nzela mibali. Lelo ozalaki na chance na yo, olingi mobali moko boye, afreine vie na yo, peut-être azwi étoile na yo na ta moko boye, olingi ose sortir boye, ozosala nyonso, ezose marche te. Aza vandeli yo ngobo, azosalela chance na yo, chance na yo bazosalela yango yo, moyen progresse eza te. Mpo nini? Olingaka basi, obimaka na basi ya basorte na sorte. Na miniti oyo kalikile basi combien na bima na bango. Senga na Nzambe alakisa yo mwasi nini ya mabe obima na ye, peut-être mobali nini ya mabe obima na ye. Senga na Nzambe alakisa yo mpo ozwa délivrance, obika na vie na yo. Toza mpe na bato moko peut-être na baprison ya monde ténèbre, toza bakanga biso mpe na baprison ya monde ténèbre. Yango moni nyonso ezose sorti te, kobota omoni eya te, libala eza te, mbongo, mosala eza te. Oza na métier, otanga makasi, oza mutu moko mayele, okozwa mpena poste, mais chance wana eza te. Ndeko na nga, kokanga ndoki famille te. Peut-être mpe moninga mpe oliesaki, peut-être mpe ndeko, camarade mpe akoki kodétruire yo, eh. Eh. Kaka ndenge azosekisa obongo, akoki mpe kobebisa vie na yo. Vie eza kaka mpa Nzambe, vie eza kaka mpa Nzambe. Kolinga kocritiquer moto te na bafaçon tout, non. Tala parole, bimaka na mobali moko boye ya mabe. Mobali wana na butu bolalaka na ye, bosalaka alliance na butu na mobali wana. Yo ozolala nde, mais ye na motema azosala alliance na ye, azosala alliance na ye. Ndeko na nga, azoloba, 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 kangi. Peut-être na butu bolalaka nde na hotel moko boye, asalaka alliance na yo. Lelo oyo okutanaka na mibali bazanga o babosi mpa na yo, bayaka te, mibali kaka ya pasi, ya pasi. Yo mpo ozosouffrir na nzela mobali. Lelo oyo basi okutana bango kaka basi ya pasi, pasi, ozosouffrir. Mama na ngai, totubela. Soki ozozwa mwana te, bafausse couche mpe na nzela ya vie na yo, mibali mpe baboya ko pambapamba, bakima ko pambapamba. Tubela. Peut-être oza likambo moko osalaka, ndeko, peut-être oza likambo moko osalaka na vino. Kanisa mpenza, nasalaka mabe moko te, nalobaka mabe ya motu te, parce que mabe elandaka, mabe elandaka. Obimaka na mwasi ya bato, lelo mpo ozwa mwasi malongo, ozozwa te. Lelo oyo ozosala mabe na mabe. Bandeko na nga, tososola. Tozobota bana, totika mabe. Yango bana bazoya na ba defaut. Mwana liboko etengama, monoko etengama, Nzambe akopesa mwana bongo te. Peut-être tozalaka na mabe ntango ozalaka na zemi, koloba bakomba bato, kotonga bato, koseka bato. Yango omoni lelo Nzambe apesi mpe mwana defaut. Mwana moko Nzambe apesi yo lipamboli no ye wana presentable ya vie na yo. Kolinga te mpo opesa 6 5 bamona ke yo botaka, yo nde mwasi mabota. Mpo ba oyo baa na ba 5 6 baleki yo na eloko te, baza mpe na eloko te. Milinga ndenge ozali, kosala concurrence na mutu te. Mibali ya lelo baza bandoki. Mibali ebele baza bandoki, bato tu te. Mibali ebele bandoki. Nde ozomona bango na ba jeep. Na ba mandefu na bango bakati batie soki teinture soki ndenge nini. Baza bandoki. Kaka ntango azolingo akopesa yo iPhone 6, akopesa yo mbongo, akokotisa yo butiki. Lobi azwi chance na yo, lobi asombi yo. Ake teko na monde ténèbre. Na monde ténèbre batie yo na kati ya prison. So po bima eza toujours faut prier. Soki oprier te okozalaka na vie wana. Soki mpe Nzambe abengi yo te ke yaka pa na nga, okotikalaka bongo ti risque moko koyela yo. O na accident akufaki ye, o alali kaka bo alamuki akufi ye, okufi ndeko na nga. Moto akosa bino te. Nzambe atizaka kaka ba pasteur te, akotize mpe moto aliboma, akotize mpe moto aza na hôpital bandi koteya. Botala na ba hôpital, bato baa na ba hôpital bandeko. Bino bobeta tour na hôpital te, bomona bato bazolela baa na ba hôpital. Oyo aza na mbongo, ba bienfait, ba ndako meme na poto ba mindele. Mais lelo oyo bazokotambola te. Nzambe apesi ye pema, apesi ye nyonso, me makolo ebukana ye, bamemake na babachardo wana babengaka, bazotindika ye. Mais yo ozangi, me Nzambe apesi yo makolo, misu, monoko, ozotambola mpo ozoluka, ozolia. Est-ce que Nzambe wana alingi yo kaka te? Fo asala nini Nzambe wana na vie na yo? Nzambe na fo asala nini? Yo olingi kaka ozoluka Nzambe na kivantard, omoni yango ozozwa te, olingi nini okende Nzambe, Nzambe, Nzambe apesa yo mpo obanda olobeta masolo, nga bapesi nga te, nga nazwi, nga nakomi boye, nga nakei. C'est ça que ozoluka pa Nzambe. Nzambe ayebi motema no koleka yo moko. Yango ozomona nyonso esimba te, oza kaka tout droit. Tofongola mitema. Mibali boluka elongi na Nzambe, botika kaka ba vie ya basi bakolulalula. Boluka elongi na Nzambe, botosa Nzambe. Parce que Bible elobi oyo nyonso akotosa loi na ngai te, ayeba ke ha kanda na Nzambe kolanda ye, kanda na Nzambe kolanda ye, kozala trop tard bandeko, trop tard. Boyeba mpe bao bazoteya bino na badirect na baza nani, bavi na bango eza ndenge nini. Bandeko, toteyana. Nalinga mobali oyo aza bogar, aza na bambongo, olingi ye tant que Nzambe ayebi kozolinge mpona aza na mbongo, aza bogar. Lobi lobi mobali wana atikeli yo malédiction, asombi vie na yo, atiki yo. Lelo oyo okoma fille moko boye, tala mwasi kitoko, tali tayo bo okamwe, okota ndako malade ya sida. Bokende kotala na prison bato bakangama na ba innocent, ba innocent ya bato asala eloko te, mais bakanga bango, bazolela babima libanda, bazala liberté comme toi, bazala liberté ndeti yo ndenge ozotambola, mais bazozwa chance ya kobima libanda te. Yo oza na yo kimi ozotambola, est ce que Nzambe alingi yo te? Bato baa na hôpital, mindele, bato mwindo, ekolo nyonso baza na hôpital, babimaka te, bakanga bango basonde, baza toujours na hôpital, bazolinga bazwa mopepa libanda, bazokoka te. Misusu baparalyse, misusu badefoi miso amonaka te, mosusu ba balobaka te. Nzambe alingi bango lolenge wana, yo mpe Nzambe alingi yo lolenge ozali. Milinga ndenge ozali nde. Soki yo bongaka te, kokanga noko ndoki te, parce que vie na yo otambolaki peut-être mabe, eza na monguna moko aza nsima na yo, ye nde moto azofrene yo. Totika kozwa banoko, bayaya, bakoko, bamama, bandoki, eza na ntina te. Bandeko na yo soki bakolia yo, bakolia yo, eza facile parce que oza makila na bango. Bakoki jamais kokanga ba vie na yo, bafrene yo ndeko. Surtout tant que oza na Nzambe, ozoprier, bakokoka te. Lelo batika yo na bana, okoma kosouffrir mpona ozalaki na amour intérêt ya mobali, ozwa mokanda. Lelo okoma na bana ebele, osouffraka ba malheur, mobali ya malongo ayaka te mpona amour intérêt, olandaki mokanda mobali mwasi. Basi lelo soki boza ba femme seule, soki mpe biso toza ba femme seule, peut-être baminoko na biso blu blu blu, respect na mobali eza te, toza maboko makasi na mobali. Mobali azolela mpo kabele mbongo, ozokoka te, fo asenga yo mpo volonté na yo moko mpo pesa mobali mbongo, ozokoka te. Tosungana na bacouple na biso. Soki oza na mbongo, kabela mobali na yo. Mobali mpe soki oza na mbongo, kabela mwasi, sunga mwasi, sala mwasi na yo bafoi. So tolingi tolinga bamour intérêt te, ke ya pesanga nano, soki apesi nga atako nga naza mwasi te, ye azobima na nga, apesa nga, apesa lisusu mbongo. Non, c'est pas ça. Bolingani na amour vrai, bokosungana na amour vrai. Mingi balandaka batata bikolo likolo ya mbongo, lelo bazwa bango bachance, bakoma boye mpo baluka. Bakoma boye na bandaka mabala, bana baza te. Bakoma boye na ba vie na bango freine. Bazo se sortir susu te. Vie freine, nionso akosala esimba te. Monguna aza sima na yo. Nani ako delivrer yo ndeko na nga? Ako delivrer ya monde oyo ekomi pasi. Il faut gangaka yo moko ozo ganga. Est ce que milimo wana eza pe d'accord mais yango moko ndeko to sosola. Amour interet koboma biso. Soki mobali yo olingi okutani na mobali aza na mbongo te musala te linga ye lolenge wana. Soki pe oza mwasi olingaka ba bogar luka bogar oyo omoni destin na yo linga ye. Mwasi soki oyebi ko vivre bien kolamba kitoko kosala proprete ya ndaku kokipe bana langage kitoko na mobali oyebi kosolola na mobali na yo ko respecter mobali kosunga na ngai motema malamu efutaka ba ndeko na ngai.